Asungaka yo. Kundelanga na bitumba wanzela classe. Msu ya liete. Sukazaka na 500 somelinga lipa. Yavani nzala. Asala mingi. Suka sobe lamba. Asobe ya sobe pe ya ngai. Pepe yebisanga. Mabeni ngala sala yo belle. Eloko te. Nazoka yo ndeko na ngai. Osange eloko te Novi. Osange eloko te. Merci na confiance na Chebiso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci na abonné na biso nyos oyo ba mesana kota la biso awa o ba ndima biso na musala kitoko to sala rabino mbote na bino. Merci pe na ba oyo ba benga biso pona ba idée ba remarque pour l'évolution ya émission oyo Bravo Jésus Nzambe ya mona bino. Un grand merci à mon sponsor officiel comme on a eu Jésus-Christ de Nazareth. Il y a des sponsors, il y a émission Oyo Bravo Jésus et puis sponsor, il y a chaîne Oyo chez Biso Télévision. Matoni Mingi na partenaire na Biso Mosusu, Maman Emily, c'est Maïga depuis Canada. On a dit que sunga bana bitike ba kolia comme na pe kolata. Merci beaucoup Maman Emily. Nzambe amona yo na musala kitoko ko sala Oyo Nzambe a cheka tayo mutia malamu poete bana wana bazo ya kolia. Nzambe afungola lola pona yo omona bolamu ti na 10e génération pe koleka matoni mingi na ndeko 98 ya zali bongo na réalisation ya émission Oyo Bravo Jésus Christ. Merci na bandeko oyo bazali na prise de vue na komona Thomas Fabien na komona Dij Mosolo na komona Elias et puis Chris Asumani bango bazali na prise de vue ya émission Oyo Bravo Jésus Christ. Matoni mingi na Lidi Mukadi ma femme. Merci na ba oyo pe ba contribuer pour être émission Oyo Ekene Liboso. Merci na ba avocat na biso, merci na ba pasteur Oyo ya Bravo Jésus Christ o ba iko sunga ba to ba ko solution na ba problème. Mais ya mboto ba émission lelo mesdames messieurs na ko senga na biso to landa sport Oyo et puis on se retrouve pour la suite de cette émission Bravo Jésus Christ. Oza congolais olinga kampana orphelina fida ezobenga yo tosunga bana balia balala bien bamela bien nzambe akopambola yo akozongisela yo ebele mpona nini oye kosoutenir baorphelin. Orphelina vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike ndenge bana biso bavivaka na ndako ndenge mpe bana ya vida il faut bavivre parce que jusque là batomaka basiladi $1 na biso en tout cas ekoliesa bana bitike lokola Nzambe asenga biso ke tobokola bana o lolenge tobokola ya biso ya ndako naza koliki ete bana biso ya ndako bazolia bazosepela mais baorphelin o Nzambe apesa biso elanga o Nzambe apia biso baza na souffrance. Voilà, mesdames, messieurs, de retour sur ce plateau. Bonjour à la Bongo Sport, il y a Orphelina Vida. Vous allez coller ça, bana bitike, ndekonangai, tala mabele malamu, ya kolona, ya kosunga bana oyo, ba kozwa lipa, ba kozwa ya kolia, pe ya kolata, nzambe akozanga te kopambola yo. Kala mingi te bana bazwa ba vacances, et sengeli bano bazonga kelasi, et sengeli bano pe batanga pour un jour, ba kosunga pe ba orphelin ou ba roya. Na yango benga Maman Emily comme ça, ayi biso lolenge nini. Okoki ko sunga bano yo peut-être na rentrée scolaire bazanga kaite bazanga styloté nzamba ko bato kanisa yo na bolamu ko sela bana yo. Voilà, na ça déjà na invité na na plateau la grande na passion beauté Mbote papa babenga na kombo ya nani babenga na kombo ya Belle Sela. Belle Sela. Donc Belle et puis Sela. Voilà, on va na commune commune à Gombe. Commune à Gombe. Voilà, lelo yo to yambi yo na émission na biso Bravo Jésus-Christ, nini etindi yo benga biso po yero leka awa. Bon papa nayebi ke awa na ozala protéger pour na likambo na olinga na loba. Nayebi ke eza pasi
parce que naza ndeko na ngai moko kombo na ye Naomi. OK. Ndeko na nga na to banda otambola na ye mingi, to tambola na ye makambo mingi to sala na ye, mais au moins ye azaki na ba chance ebele ke ngai. Ata na nzela so to tambola babengaka ye. Na famille balingaka ye. Même batu mususu ba petite ami musu onga nazala na bango babande ko envier ka ndeko na ngai wana yango pesa nga pasi bando pesa nga siko kanda nde nakendake panganga. Oh là là. Nakendake panganga babwakele maladi tour liboso to nakendaki nganga bwakelaki maladi ya pese. Tango bwakelaki maladi ya pese simbaki ye bien te ezwaki ye mwa ndambu kaka erataki. Après nake lisusu nayebisaki ke non maladi wana esimbi te fo nabwakele su maladi mosusu nde ayaki obwakele maladi oyo akoma okweya maladi ya ndeke nde toloba boye ndeko na ngai nakweya maladi ya ndeke. Alors yebisa biso nini ide wana utaki na wapi ya okende komona ndako nganga po bwaka maladi? Ide wana eyaki kaka ntango totambolaka ntango namonaka kutana na bachance ebele azozwa bamakambo par rapport na ngai nde yango ebanda osanga mpasi. Na yebosa ndenge nini bete so lisolo boyebana na ndenge nini na ye ndeko obwakelaka maladi? Aza ndeko na nga aza mwana tata mwasi na yo. Bokangama depuis kala bokola ensemble to ya azaki pa tata mwasi yo epa na bino to bozaka ndako moko? Tozaka ndako moko. Biso nyonso na nga na ye toza epa yaya mukolo ya baparents na biso mibale. OK. Donc c'est un peu ça. Mais siko lelo Monique makambo salaki eza mabe nani yango apesaki idée ya koya koluka biso na Bravo Jésus Christ? Bon, le problème est que na minute so likambo za un peu moins grave pour anini po alingi abala ndeko na nga na linga bala et puis mobala ngo yo bala c'est un cadre donc malgré boki ba PC malgré selo ko sala mais bazo ya ko bale kaka yo bazo mona ote. Wana kutu naza suna besoin te bamona nga to bamona nga te, mais le problème est que naza yango besoin naza posa maladi ana elongwa maladi ni o ya ndeke na bwakelaki na ezongaki epanganga. OK. Na ese soki moyen ezali alongola maladi wana aisinga bango balongolaka te bango bapesaka ka maladi mais kolongola moyen balongola ezali te. Donc nda sa bwaki maladi wana moyen elongo ezali te. Même nganga osongaki pa na ye? Nazongaki pa na ye sikoyo yango natali nalandi bemission na bino yango na bina ya nanu awa peut-être lokwa boza ba pasteur bakosambela po na ye de façon que azonga normal maladi ana esila. Siko maladi yango esalaki ndenge nini bito lisolo ndenge obwakelaki wana esalaki ndenge nini maladi ndeko ya koyaka pa mpamba esalamaka ye ndenge nini maladi yango? Maladi yango esalaki mabe akoya pamba et puis ndazana a perdre ba relation ebele pona ka maladi yango mibali ebele bakei parce que azaki so avandi na mbali omona ka akwei mobali moto ako supporter kozana na mwasi akoya maladi ya ndeke et puis donc batu nyonso tu bakenda même baninga azasuna baninga te atikalaka ye moko ka bongo siko relation oyo aza nango sikoyo aza mutango aza te bakutani na nzela internet siko basolola kaka et puis mutango atinda ye famille na ye déjà si bayaki basali prédot mutango aza pe na mbongo donc siko nazo raisonner mutu wana tango akoya eke akuti akoya maladi ya ndeke biso nyonso tu ata ba oncle banani biso nyonso tu toko bénéficier
mais naoyeba te noyeba te nakosande nini pour que maladi elongwa na nzoto na ye nayebi ke nasala ye mabe likambo ozobeta oyo Fabi bayebi yango te bayebi te. Est-ce que osola na ye moko nakoki kosola na yango te so na ye parce que moi nasola na ye eza te moi ekuta koloba ngo liboso ne eza te moi oloba te na famille eza te nayebi te na banda wapi naloba ndenge ni yango na ye pour que botrouvele biso solution. sikoyo komona yo ke motema mabe oyo ekotaki yo obokela mo si mingi bako apprécier mingi epai ya bato ke yo so neti lelo maladi wana ekoki kolongwa susu te eosala ndenge nini nzambe asalaka grâce elongwa parce que so elongwe te noza na kimia te vi nanga mobimba ta conscience nange ezanga kimia ozala souvenir malamu epai ya ndeko na yo wana oui naza na souvenir ya malamu azala eo nyonso malamu mpo na ngai asungaka yo bundelanga na bitumba banzela classe emsu ya lie te soki azaka na 500 somelinga lipa yavandi nzala asala mingi soki asomi elamba asomi ya ye asomi mpe ya ngai sikoyo nani amemaki epanganga yango oyebaki adresse ndenge nini mpo okoma epanganga camarade moko andamemanga abetelanga kaka lisolo ke nganga moko azalaka kote kuna siko nganga wana opesaki combien mpo wabwaka bamaladi nyonso ana kosengo nini nganga wana nganga wana bando osenganga kaka mbongo asengo mbongo neti ba combien tour liboso to nakendaka ya maladi ya ndeko asenganga $50 $50 sikoyo apesaki osala nini mpo maladi ande komela ndeko na yo ayebisenga nasomba jus apesenga kisi mwa boye natia na kati ya jus elimaki tolingana ne makasi aza ata mai soki ameli ndambo etikalinga na meli nayaki na jus wana nafungoli yango natiaki da kisi a partir ya nzela naye na jus wana nafongolinga na meli te mbamona pesi ye ye pas ya meli ayebaki te azalaki tellement na confiance na nga ayebaki na kosala mabe te so neti ezalaki yo kasi nde asalaki modele wana oreaction ekozala nini kasi réaction na ngai enge ezalaka mabe réaction na ngenge eza malamu te donc naza kosatendre na nyonso mais komona motema mabe wana ebotaki mbala mona ibandaki kaka boye to ebandaki koya malembe ebanda oya malembe ebanda oya malembe nando kama mosu bambongo mosu andoza na oso ebanda outa wapi so ozangi eloko azanga te abimisaka kaka alukaka basolution moko boye donc onga na comprendre eza kaka aza eloko moko babengaka grâce oyo oza nango te onga naza nango te oza na petite ami te nakoma kosambela eloko nini emotive yo mpo lelo ya koloba na obandi na motu na yo mpo ya kolobela ndeko na yo kosalaki bani bon tout d'abord ntango nakoma na niveau obwaka bamaladi wana ando osambela te nazalaki vraiment incrédule mais au fur et à mesure nakoma osambela nazwi baenseignement et puis nga moko bamakambo mosusu na otala ya vie na nga esengaka fo namona epi naseskize mandeko balandi c'est très fort comme histoire komona ke dû ya ndeko akobriller koleka ye
a préféré avoir que la ndeko maladie plusieurs fois. Tala lelo ndeko nasuka sukisi na maladie ya MPC. Ndeko azolinga asenga pardon et pas ya moto asala ki mabe. Bino pe problème. Vous savez que ndeko mabe à travers cette émission il y a kabenga biso to ko faciliter yo au senga ndeko na pardon. Alors ce qui n'est pas sur la non na minute yo o nini. Soka zolanda na minute oyo elo na oloba alimbisa ngai aluka esika na motema na ye alimbisa nga naza mposa na ye na vi na nga na besoin mpe ya koperdre ye te namonaka ye aza ndeko na ngai tika na kolela na banti tozoluka solution opesa ye biso numéro na ye tobengaki ye tozoyamba ye kala te ya 98 soki moyen ezali tozwa spot oyo epuis tose retrouver na bandeko na biso na plateau. Oza congolais olingaka bana orphelinat fida ezobenga yo tosunga bana balia balala bien bamela bien nzambe akopambola yo akozongisela yo ebele mpona nini oye kosoutenir baorphelin. orphelinat vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike ndenge bana biso bavivaka na ndako ndenge mpe bana ya vida il faut bavivre parce que jusque là batomaka basiladi $1 na biso en tout cas ekoliesa bana bitike lokola nzambe asenga biso ke tobokola bana oyo lolenge tobokola ya biso ya ndako naza koyeliki ete bana biso ya ndako bazolia bazosepela me baorphelin oyo nzambe apesa biso elanga oyo nzambe apia biso baza na souffrance. Voilà, mesdames, messieurs, de retour sur ce plateau. Tout à la bongo spot, il y a orphelinat vida. Vous allez construire la ticket. Balia Bamela Sepela. Merci beaucoup, na maman Emily. C'est depuis Canada. Tout aussi la bataille, ça mettait à Malam, parce que rentrée scolaire, c'est pour bientôt. Alors, Bana en vacances, na juillet, awa, au plus tard, septembre, Bana Bakoson à Kelasi. Nango, Chabana, on a programme, Tozana Bosenga, na quelque chose, na peut être Bana Oyo. Je m'avais dire un grand merci à tous nos abonnés de chez Bisso Télévision. Donc comme la deuxième partie, il y a émission Nabiso, bravo Jésus-Christ. Merci Naba pasteur Nabiso, Oyo, il y a bravo Jésus, merci. Naba avocat Nabiso, il y a bravo Jésus. Il y a 98, ceux qui m'ont dit côté l'angaï, deuxième invité déjà. Voilà, elle est là. Allez, merci à 98. Bonjour la grande, je place Jessica. Vous êtes étonné, il y a comment on a plateau, je pense. Oui, les Kelinga. Ah, moi, voilà. Tobenga qui est pour tout sur la mamouké. Babenga na kombo ya nani? Nga babenga na kombo ya Naomi Mianda. Naomi Mianda. Ah, Mianda kombo mama na nga. Mama na nga kombo na epesa ki Mianda. Toyambi yo na bravo Jésus-Christ. Eli, oko déranger. Toyambi bravo Jésus-Christ. Lelo yo tozana esengo ya koyamba yo lisusu. Est-ce que boyebani? Oui, c'est ma sœur. Azan Likamo Singla révélé. Oui, non, c'est yokai. Est-ce que vous pouvez révéler de Konayo et nous au Sénat qui ont révélé? Mais ben, pourquoi vous là? Est-ce que le problème est ça? Tes problèmes estalité. La grande, sois forte. Oui, vas-y. Prends ton temps, ça va aller. Non, non, asseyez-vous, Vanda. Luka pas na motema nolimbisa ngai
Non, mais la voix qu'il a maladie à peste. Attends, peste aux alliés. Il comme aux oloba. Quand tu connais belle. Naebi. Il faut qu'on y ait dans l'oba. Nomi. Luka peste manulimbi sangai. Et ce qui en a été, mon malade de qui a nos couilles. Gai. C'est qui n'est pas un bon salon. Vous avez pas chance mingi. Ce qui est ngai le na couille qui zapo na yo. Lipisanga ni kono. Mais yo te belle. Désolé. Ce qui est long dans mina souffra qui zapo na yo ndeko na belle mto salinga boy. Ala jendeke bengai kaka. Joie esika olimisa ndeko na yo. Belle passion nga nazo mona lelo. Belle eza yo ndi mto salinga boy. Na perdre ba chance epele. Makamuna nga nyoso malamu ebeba belle à cause na yo belle. Mabe ninyo nga na salaki yo belle po. Luka esika na motema na yo, limisa ndeko na yo. Na bandi maladi wana ko sila. Lokolango. Abi akoka solo kolango te. Nalandaki mission oyo. Babi baza basali nzambe. C'est ça, effectivement. Na bavoka. Nomi bango bakosambela mpono awa ekosila. C'est possible. Belle bisanga. Mabeni nga la sala yo belle. Eloko te. Nazoka yo ndeko na ngai. Osange eloko te Nomi. Osange eloko te. Kobodolika ngai. Kapena kodoliko na evite nini. Nalika yo ndeko na ngai. Kosalanga Nomi na biso. Osani boko bokelanga maladi belle. Ah. Voilà, la grande Sungan de Gona Orvanda, Valissé la Kiti. Je sais que elle a mal, elle s'est comportée très mal. Donc, to punir Yeboete, Nabandi solution Zali Payan Zambé. Le plus important, Makam Oyo, ils a révélé, na komo na Jésus Christ, Nabandi Basel Nzambe Bakosam, la Ponayo, et que changement Gozala. La grande Simane de Kona Hôtel Misaï. Je sais. Té, ton solution. Ndimelanga qui solution comme on a. Pardon vraiment, joie ici quand on a monté manayo, limisan de Kona ya moisi. Azaka de Kona ya moisi. S'il vous plaît. Merci beaucoup. Télémission de Kona à moi, s'il vous plaît. Belle. Baby, qui vous en dit qu'on a gagné. Attaque mon père en coboya, belle. Mais quand on coboya, yote. Wow. Tu as toujours dit qu'on a gagné. Voilà, merci beaucoup mesdames, messieurs. On est à la fin de cette grande émission. Bravo Jésus-Christ. On a bandit. C'est ça la solution. Donc, Kanda, merci beaucoup, Manegonabiso. Jésus-Christ, merci à Nono 8 pour la réalisation de cette émission. Merci à notre sponsor, Jésus-Christ de Nazareth. Bye bye.